What do you want? Mommy, hit me? Eza likolo ya mesa. Frère, moto po comprendre fait. Bandeko, nasalaki émission oyo, mais nasalaki erreur moko pandaki na bandaki kosala yango. Bandaki na bandaki kosala yango, natie na pause, musique moko ebandaki kobeta na nsima ekoti na kati ya émission na ngai, badéclarer yango copyright. Donc bamawa trop, bandeko na biso bacongolais moko vraiment mambo basalaka na, donc c'est compliqué. Donc je suis obligé na refaire émission, il faut na effacer oyo wana. Mawa plein vraiment e bolimbisi mpona balandi. Nayebi te so ezala na même qualité, même contenu, mais bon, tellement natiaki maloba Manike moluki makambo. Bino boyebi Manike, moto ya baproblème, moto ya bilobela. Maria Ntumba akende kovisiter Kofi Olomide. Tosalaki émission, bomonaki yo tika makelele. Tomonaki mwana bato wana zemi. Bandeko na ngai, Maria Ntumba ana zemi. Dotiaki kotala Kofi Olomide na zemi na ye. Certainement akende na mobali ne, parce que nde toyokaki ke mobali nazala pur petit ya Kofi. E ntango akei kuna, bayambi ye ti bameli bachampagne, bomonaki na babilili. Aye abeti lisolo. Ntango okutani na grand star, abeti mpe lisolo. E na lisolo abandaki kobeta, alobi kabosanaki chaînette na ye na montre mosusu. Ye nayebi taki kobosana chaînette na montre nde nini? Yo ke visite na ndako ya motu, olati chaînette na montre, sikoyo oke obosana yango ndenge nini? Donc seke olongolaki nde yango. Manike ezwi Manike. Bandeko, Manike alobi Maria Ntumba alongolaki chaînette na montre mpo e certaine seke basalaki. Bandeko, bolibisa mboko, pardon, pétage na pétage. En tout cas eza ko ça fait réfléchir. Mituna ezotuna siko ake kolongola bosa na montre na chaînette nde nini? Ngai nake na ndako ya motu, nalati montre na chaînette. Montre peut-être ta mosusu tokoloba no abandi osukola maboko na bassin, alongola ye montre po epola te. Bongo siko bongo chaînette ezwi Manike yango aye koloba o Mélodie asurveille bien. Donc Mélodie nde Cindy Le Cœur. Ndenge eza boye, mabe ekoti sikongo na mituna bilamba ngo ake kolongola na zemi, hein? Bilamba ngo ake kolongola na zemi. En tout cas kote mosusu tolekisaka mpe, kote mosusu mpe tolekisaka ya na bamakambo mosusu etali biso mpe te. Akelongola bilamba, akelongola bilamba te ya Manike nini? Bandeko na ngai, lokola azala problématique, aye na réseau sociaux ya koloba babilobela ndenge amesana. Et pourtant Kofi asunga ye, modèle akoma komanka Kofi barespect boye. Année passée, bandeko, Manike abelaka makasi, so mpe ya solo, so mpe ya lokuta, atindi moto akeyebisa Kofi, ancien patron ya Babia ti papa bana na ye. Kofi azwi 300 $, apesi baki epesa ye azwa traitement mama. E quelques semaines après, Manike akosala émission, okokoka ngai te nini oyo Kofi alingi alia ye mbongo apesaki wana ezalaki mpo alekisa. Oyo moto ya ndenge nini? Oyo moto ya modèle nini? Bandeko, est-ce boyebi ke Manike nde aza wana moto akangelaka Prince Babia baporte? Eza ye, parce que babenga yango nini, baorchestre nyonso mwana wana akendaka, so barejetaka ye, baboyaka, balongolaka ye, ezala mpona mama ya bilobela ya mama na ye. Héritier azwaka ye a bilobela ya mama na ye. Ekomi o Prince Babia moto azofula Héritier mpona nkombo ya Babia. Ata bino moko vraiment, balongoli ye, akende epa Fally kuna, esimba te. Fally alinga na ye baproblème te. Kofi aboya ne koyamba ye likolo ya bilobela ya Manike. Donc motu mobimba ye bovaa na bato te. Et pourtant mwana ye aa na carrière, mwana ye boyemba, mwana aza na bagrâce. Olaf pesa mwana chance, mwana évolue na carrière ne musicale. Malheureusement babilobela na ye azalaka nango, okende kosalaka baémission kilikili ezanga ntina. Prodige nde na kobe baémission ezanga ntina. Bandeko, bolimbisa, yango ezosalaka mwana moyen bato baaccepte mwana eza te, moyen bato bandima mwana eza te, likolo ya bilobela ya Manike. Oyo mama modèle nini vraiment? Oyo mama modèle nini? Siko awa azosala démonstration, alakisa eza na sens te. Koma akende kobosana nini oyo akende kobosana? Montre. Donc c'est compliqué au fait. Ah, yo mpe pesa play kuna. Botala sikoyo osala démonstration. Montre. Laisse tomber, on m'a déjà donné une montre là, c'est pas bien mais seulement. Ah, bilobela mwana mwasi oyo. Amoni so amu ede onakanga yo. Na ba journaliste yango ouais. Blaise Mate, nzele moko aye pa Blaise, alobi ke non, nakendaki epa Blaise Mate, nabosanaki montre, mai montre nde elongwa. Tani montre elongwaka. Fo yo moko nano ya mosusu mpe ba aide yo to yo moko. Baaidaki yango nde kande oza koaider nga, longola montre. Nde alongoli ye montre. Wana mpe nani quadra. Ye. Kasi obi mpe na obe mu place akendaki otika montre na nini. Aba chaînette elongwa to t-shirt na ye. Ya chaînette apamba te ya or. Mais quadra asali na aide mpe Kofi Olomide. Po ntango bosala chaînette ekatana te. Ntango baosala alongoli. Eza mpasi, eza mawa. Yo, omoni nga yuma. Donc basala na bango. Basalaki na kwa. Melodie. Melodie. Melodie wana nde naolinga nayeba eza nzembo to. Cindy Leker. Komba mutu to nzembo. Cindy. Oh, Melodie. Ah, surveiller terrain. Oh, terrain eza mine. Eh, koti mabe. Deuxième tika boye. Bukaka na plateau nzambe. Aboma ngai. Eh, aboma. Melodie afutela 7000 $ mpona kebakala. Oh. Melodie. Melodie akangisa o. Melodie. Yaya. Manike na vie te eh. Okokanga te. Melodie. Oh. Surveiller kuna terrain. Mwana moke aye, mwana 20 akoti na terrain. Biso oyebi moto akanisaka mani. Yoka, mwana 20 akoti na terrain bandeko. Mwana 20 akoti na terrain. Ebongo mwana mwasi ya 40 ans suka wapi? Aza na 40 ans. Ana 40 ans. Boyo bati Melodie na 40. Oh. Mais akomi na 40 ans. Oh, Melodie na 40 ans. Oh, na 40 ans bota. Oh, so MJ na 40 bon Melodie aza. Tana babilobela ya bachronifuati, mwana mobali moyemba ata makambo azoloba. Mwana 20 ans. Manette on dirait Gister. Abosana montre na chaînette. De John. Alaba obi ke ndako wana piscine elalaka bato ebele nga moko alekisaka na 20. Ya wapi Kofi akende wapi yo de John? Kaka ndenge oza wana. Yo mpenza Kofi alingo Manike yo boya. Sia! Oyela mpe no mwasi. C'est yo po katakata bato wana donc ozala mpe ozala complot ya ve lelo bozalaka mpe petit na ye nakabelaki banzele. Seke mabe ya ve yo mpe okouragaka mpe na mabe. Te na bandaki koencourage seri wana mais sikoyo na olinga te. Po bobebana yango bokoma olinga te to nde. Te ngai naloba nde na Melodie. Owelaki première place okanisaki ke non il fallait ozala nani mwana oyo babengaki nani mwana ya nsele oyo mama ya tumba apesi bino pene indice kende pa Kofi abosalaki montre na chaîne. Ah oui. Ah oui. Mobali kuna alongola bilamba. Ah oui. Ah oui. Alongola ye bilamba. Tomoni asali live Mara ya Tumba alobi ke azalaki pa ya tomoni même ba photo azalaki na champagne. Azalaki pa ya Quadra. Sikoyo bato bazalaki wana, je peux voir les gens. Sikoyo bilamba oyo balongolelaki wapi parce que bato bazalaki wana. Akosala montre na chaînette. Montre na nga nalati. Mais est-ce que ezalaki ka important ya Tala nde baza ebele ya du monde la bota bato na nsima. Ya nini ba montre na nga quartier eza likolo ya mesa. Slay. De John. Yanga lata na montre pour comprendre des faits. Baza ebele baza na bato sikoyo akende kolongolela bilamba yango wapi. C'est ça pratique. Pratique. To pratiquer. Ba mama ba pratique yango. Donc na pratique. Laisse tomber, on m'a déjà donné une montre là, c'est pas bien mais seulement Bandeko, image oyo bomona ya Mara ya Ntumba ntango akendaki epa Kofi Olomide, bayambi ye ameli champagne. Mwana bato wana zemi sikoyo nayebi te bilamba ena olongolela yango wapi. Et puis azalaki ye moko te, elle était accompagnée. Ah, Manike azolakisa démonstration ya montre ndenge elongwaka. Alongoli ye montre wana mpe nani quadra. Kasi obi mpe na obe mu place akendaki akenda otika montre na nini. Aba chaînette elongwa to t-shirt na ye. Ya chaînette apamba te ya or. Mais quadra asali na aide mpe Kofi Olomide. Moko ya bareseau Congo ezobongela te yango oyo bato baa tellement bilobela na miso na bamakambo ya bato ole moto ase concentre na vie na ye. Aluka tala wapi ezosimba, wapi ezosimba te, aluka abongisa, asala oyo esengeli asala te. Aza kaka na nsima makambo ya bato. Cindy Le Cœur aza kaka na nsima makambo ya bato, kolandelaka ba vie ya bato. Sikoyo ozwa ta ya koluka ya kobongisa vie na yo ere nini? Les amis, nazali na shot efai na bandela émission oyo likolo ya musique ekotaki wana. Vraiment, conseil nakopesa bino, bandeko na ngai, eza kaka na vie, eh. Pardon, so olingi oréussir, oke liboso, eh. Kipe ya yo solo bolandaka makambo ya bato, okipaka moto asalaki boye, azongisaki boye, akendaki boye. Yaya, okozwa mama na retard pendant que baninga bao bakomi mosika, bazosala makambo ya minene, bazotonga, bazomata. Yo okozalaka wana, ozolandelaka no bamakambo ya bato, bavie ya bato, eh. Nde eloko bakongole bayebaka te. Yango omoni bato bakokomaka mitema keto, eh. Bamanike bato ya keto. Tala modèle azali, eh. Telema ye aza kaka boye boye na bana ne kaka boye, oyo bayemba yo kaka boye mbula na mbula boye. Motema mabe, motema keto ekomi na bana bato. Les amis, abonnez-vous massivement sur MDG de TV Mafuta Sika. Quant à moi, mbala ya sima, de bonnes choses à vous. Je vous love. Merci, au revoir. Seke mabe ave yo mpo okouragaka mpe na mabe te, na bandaki koencourage seri wana, mais sikoyo na olinga te. Po bobebana yango, bokoma olinga te to nde? Te, ngai naloba nde na Mélodie, owelaki première place, okanisaki ke non, il fallait ozala nani mwana oyo babengaki nani mwana.